kolala kolomuka eza abdidité sokola mukina tongo pesa nzambe merci nzambe toye liboso na yo kokangela biso motema te poza nzambe malamu nzambe azwaka moto pamba atomboli ye kaka liboso banguna na ye kopesa biso mokongo te toza na posa na onkolo Yesu ata yo ozolanda ngo moninga pamba elikia na nga eza epai yango yoka bien ata oliaka na mbongo alikemba eliki ezaka epai ya nzambe simbanga loboko nga nayika mpiko motole na lola kolo asimba okakao toyika mpiko pesa biso makasi totala nsima te kino tokolata motolo ya ntola simba mboka Kongo tolembi na koboma kokunda bato Rwandais Kabila na groupe na bapakata mbango Hosana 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 na lola to banoyemba kaka Hosana ese yo kozela ese yo kozala na rendez-vous wana yoko motema mabe yoko kabakate yoko likunya yoko landaka badongolo miso na ba sataniste sala makasi na groupe ba pharisien nzambe mobateli motomboli azali nzamba Kongo azanzambe malamu yende apesaka nyonso azali o abatelaka azali o atombolaka azwani lokumu na tongo na lelo toyi kokumisa nzambe toyi konetula ye kolala kolamuka eza activité bozali bon on dirait qu'il y a Sentinelle TV avec Proverbe 30-30 les messagers de la bonne nouvelle ba mama ba koti retraite mama na mama alandaki mbela ya mama Bena a koti retraite na retraite wana si ezali kaka kolela mpona Congo tolembi kokunda bibembe tolembi kolela tolembi kogangaka tokomi na ngonga oyo futomona esengo tokomi na ngonga oyo Congo il faut ezonga hymne national biso ba dresser vos fronts longtemps courbés hymne national wana eza prophétie ngonga oyo il faut to dresser front na biso courbé par les diables par les incirconcis. Comment bato oyo basambelaka ngombe biso toliaka ngombe Kabila na groupe bato ne baye ko occuper Congo baza ba incirconcis basambelaka ngombe et ba boma batala te ba criminel bakoko ya ko diriger biso bato tozana nzambe na bomoi ngonga libération ekoki ngonga délivrance ekoki alors délivrance pour ça la faut bato tout bazala ko émettre na même longueur d'onde to yebelo oni to lingi to yebelo oni to zo sala ya wana ba mama ba koti na jeûne et prière Bible lobi jeûne et prière za mukolo kitoko liboso na nzambe Satan abanga muto na Bible te po yemoka za na Bible a interpréter on ndengalingi Satan abanga muto sala miracle te po yemoko aza magicien asalaka oyo alingi Satan abanga muto oyo azo gêner azo prier ko gêner na ko prier ezali puissance moko ko leka bombe atomique l'homme le plus puissant c'est l'homme qui est à genoux priant glorifiant Dieu c'est celui-là qui peut changer les décisions. Ils peuvent changer les circonstances. La prière n'est autre que l'arme la plus puissante que Dieu a mis dans les mains de ceux qui les connaissent. Prière ezali arme koleka bombe atomique na maboko ya mo Kristo soka ebi ndenga ko utiliser.
Alors on a jeûne et prière. Même Yesu et comme une place moko ba yekoli ba koki ko benga na ba démonter. Yesu aya benga ba démon. Ba yekoli tellement bazali mayele le bato ba panzani ba ke utuna Jésus ba lui mais neni biso to koki ko benga na ba démon na te. Moboti kutu ya mwana bina yaki na mwana nange pa ba yekoli no ba koki ko benga na ba démon te. Jésus a fâché, a béni nous, a disciple une race d'incrédules. Donc, on va te dire, oh, moutou, mais ça, on va finir. Non, non, non. Qu'on qualifie moutou, et ça, injure. Ce qui va tout proverbe 30-30 à Zarandé, non, proverbe 30-30 à Zabogar, Moko, ex-sapeur, à Zaba Fossette, à Zekota, à Zapé na Libandi. Ndenge na kosepela soko lobi naza na ba fossette po eza solo so na oseka ekotaka ndenge pe na kosepela soko lobi ke naza na libandi okosi te na kotikala ko lobaka jamais ke mutu wana fininga ke na libandi no o décrire ngai ke naza na libandi eza ndenge na ali na pe fier bongo. Alors soki balobi ke mutu wana azali lokola Joe Dalton elongi na ye eza mabaku lokola démon, eza injirite, eza description elongi ya mutu. Ndenge mo na lobi eza na mukolo moko te, boko yoka nga na loba mutu wana fingi nga na libandi no, alobi ndenge nazali et puis na fier. Parce que na luka mo te eza nzambe ndenge alingi. Et soko tali ba koko nanga, ezala Louis Dibata, ezala nani, Lambert Song, bazali na mabandi. Do ya biso za famille ya ba koko nanga, do na copier ka ba koko nanga. Donc, on petit qu'on jamais mouta finir. Bon, ça la rappelle chanter sur baïe choqué. Osa face le la démon. Osa face et mi gougou. Le col la démoniaque. Ni manque ça bon faut les gars dans délivrance. C'est injuré. Jésus a yébi si baïe qu'on a race de vipère. Et ça finit bah non. Bah la race de vipère parce que vipère c'est qui c'est le diable. Parce que et ça là bah démon moussou. Oyo pour bima faut mouta à gêner pe à prier. Et ça ndenge moko Jésus a un problème na ba pharisien na ba sadducéen. Pour nanga na loba jamais za ko finga bango na loba azalaka ko gazer bango. Abibi no ba pharisien, boza ba hypocrite, boni ko kota lola te, bozo empêcher pe ba to kota lola. Et ça na ba terme musu e bima na monoko mosai na nzambe za ba terme spirituel par rapport ya ba dégâts mutu wana zo commettre na vie spirituelle à battre. Donc il faut comprendre en quand vous avez injure, et ça injure, parce que ça dit kana et centre. Comment on peut justifier que Pierre, avant de 3 ans, Jésus va là la randa comme mais azotam bolana mbeli na poche ne, pe mukoloba yo kanga Jésus akati mutulitoi Marcus litoi. Et c'est bon pour nini Jésus azomsa litoi à Marcus. Parce que ça dit Pierre sa conviction. Soki mbula matadi ayaki balinga ba kanga Marcus lokola criminel, lokola coup et blessure volontaire. Et ça, na 6 mois à 5 ans de prison. Oh, Pierre, ne moutou falati à l'église. Alors Jésus a montré que ceux qui litoyo et songité, ba policier ba yé ba moni ango Pierre ake boloko 5 ans na bolo, c'est-à-dire ministère esili. Yé moutou fala continuer œuvre. Jésus a litoyi, a zongisa, ba mona ka makila. Mais ba mona place moutou azongisi moutouté. Jésus a bomi Pierre sa conviction. Et ça, ça là qui fraude. Alors, ndenge na yo entendement spirituel na yo tellement ça na ba démon. Bon, bato bala nanga solo bazaba na nzamba solo nozolo baba oyo ba critica ka ba fingaka tellement bazana ba démon moi ba comprendre biso ça té. Mais loko nazo sepela parce que chaque jour bolandaka bozaba fidèle. Mingi na kati na bino baba ni ko se repentir ba comme ko zonga ko senga pardon pe to so bondela pona ba tikali yo petit déjeuner. Pour la volonté petite, tout le bien était jeûne et prière est très important. Et ça va te belé balingi miracle. Et ça va te belé balingi nzamba sala, nzambe sala, nzambe pa na posa au sala. Nzambe pa na posa makamuto se tambola bien. Nzambe pa na posa vie na ye échanger, vie na on peut changer. Mais nzambe alingi yo moko o banda pe ko jeûner na ko prier.
biloko tozolia toyebi source nango te hein. Botali na ba YouTube bomoni bien ba chinois ba tiaka na ba mbwa na batu bazo sala nango ba corned beef bozwa ba vidéo wana bomoni. Donc et comme il très passe pour muto alia corned beef pour muto no lia pa ba chinois. Mais ça ba tunsu ba envoûter bazo continuer au lia. Bien que ba moni ba vidéo wana. Donc biloko no surtout liaka eza bien te. Ya mwana eza na tango mosusu fuko boya kolia ko gêner pe ko lukelongi na nzambe. Neti nga chaque vendredi na zala na jeune. Vendredi so omoni nga na nzela ou bien omoni nga na koti na ndako noko mbeka kuto tshela nga biloko kolia te pona lia te. Tango nazo lia te ezali po nazo luka face nzambe nzamba sala grâce na kati na nga. Il faut pe ko genaka. Il faut pe ko priaka. Il faut pe ko luka face nzambe. Bato ebele bali kolia bali kolata mais bali ko gêner te bali ko sambela te. Jeûne et prière est très important pour la mwana na nzambe. Mwana na nzambe nyonso lukaka par semaine ou bien par mois ta une fois au jeûner. Et comme c'est intéressant, ce que vous gênez au sambela. Ce que vous gênez au sambelité c'est la grève de faim. Il faut que vous gênez pour que vous priez. Ce que vous avez gêne, tout comme la réalité, parfois que des classes, parfois vous avez bana, parfois que musala. Alors il faut ça ndeni. La Bible dit tant aux gênés, batu ba yebate. Cause en attitude ba pharisien to comme mawa o comme na miso batu ba peso ko nga kutu nazo liate pour nazo gêner non. So na lobi ngo ki nga chaque vendredi na général, ezali enseignement na pese exemple na nga moko. Na yeko kumisa te so ndeni. Bato ba yebi. Pesali pe information po ezana batu mususu ba okanisa ke so ina bise ke na jeune on ira na okosa. Net le vendredi, nous avons à Birmingham, mais c'est la nuit de prière. Nous avons à Manchester lobby. Nous avons déjà Birmingham, dans train, il y a Liboso. Bah, oh, il y a une place dans le Zato, tout ça, donc, jeûne et prière, et Zali, et là, comme on est oyo, et déclencher un miracle. Bah, démon, nous sommes pas bima, faut yo, ça l'a affaibli. En réalité, si vous avez 7 jours, 4 jours, 7 jours bien, 12 jours, vous avez la maïté au koufa. Maï na biloko olia epesaka nzoto vitamine pour mutu a continuer à vivre. Mais il faut que nzoto ekufa pour molimo sala. Pour nzoto ekufa molimo sala, il faut une attitude à jeûne et prière. Alors biso ce que tout ça à jeûne et prière na sondeni. Tout ça à jeûne et prière na ba fruit. Okomela maï, to okomela ti à partir de 18h. Mais journée mobimba olé no ba fruit. Okolia manga, okolia ba raisin, okolia bitabe, okolia toutes sortes de fruits biloko nzamba sala. Parce que biloko nzamba sala na Eden, les Adam et Ève ba péchalité bazako lia biloko nzamba sala. Biloko nzamba lamba. Ba tikala yi jamais ko tia moto. Mais tango kaka ba péché, gloire nzambe longwe, ba yo komona passe. Alors biloko nzambe akela, nourriture nzamba alamba ezana ba kisi na kati ezana ba ingrédient ko bikisa yo yango moni biso na jeûne et prière to tiaka mingi bato baza na kolia fufute kolia misolité mais lia manga lia ba fruit lia mbala ngole ozoli yango ezala ko ya ko tokisa te feza mobeso à l'état où nzamba sala. C'est comme ça biso sala ba jeûne na prière penza ba yo ki sala biso. Et puis tant aux gênés, ils en attendent au faux kaliloba, ils en attendent au faux sambela, ils en attendent au faux méditer, ils en attendent au faux vando ranzam. Ko sambela, ils en ont solo ya un engagé, tout le monde en zamé nzam. Ce que so yo sambela, nzamba zo lobelote, o sa la monotonie, monologue, ndenge kamere na groupe na ba Rwandais ba kotikuna na ba kodjo. Au début, ça la dialogue, ça dit monologue. Bazomi lobela bango moko PPRD na PPRD. Résultat en 4. Le 19 ayebela. Parce que déjà tu sais que dit le 20 il faut à ça la transition pour organiser l'élection. Tant que solo là, au bani ko kumisa nzambe. Et là liboso prière nyonso tozo banda kumisa maka na nzambe. Kumisa nzambe.
Bible lobi bake kotuna Yesu. L'acception de l'ennemi au sambela. Ayosi banoni. Notre Père qui est aux cieux, que ton règne vienne. Et là, Aliboso, banda ko s'adresser na nzambe o azana likolo. Kumi sama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Oza nzambe, nzambe moko te aza lokola yo, nzambe moko te abatela lokola yo. Uto kela likolo na nse, moko te akoko kela. Oza le seul, l'unique et le vrai créateur. Na simo komi ko netola ye, okomi ko sanzola ye. Osengi présence na ye, et à présence na ye ezali me plénitude. Batebele bazaka na nzambe na kati na mo ana plénitude. Osengi plénitude à Saint-Esprit. Soko sentir que ko banda prière non na osenga pardon à masumu, oza free, oza libre au salon. Après osengi makila ma Yesu. Makila ma Yesu ozo senga mo purifier corps, âme, esprit na yo. Ya moi sino ya banano, na ya baboti no po Bible lobi, crois au Seigneur Jésus-Christ, tu seras sauvé toi et ta famille. Tango yo indimeli Yesu, eza processus moko ba noko na yo, ba tata mwasi na yo, ba cousin na yo, ba neveu na yo, baza na kati. Mais sengeli yo obonde la rapona bango, pe okutana na bango te ya bango sa malamu. Donc jeûne et prière eza mokolo malamu liboso na Nzambe. Muto azo jeûner, asali malamu. Muto azo jeûner, azo kumisa Nzambe. Muto azo jeûner, azo netola Nzambe. Muto azo jeûner, azo kumisa bokonzi na Nzambe. Pe Nzambe wano sala minene na kati na ye. Bato ebele tozomona bataille na bango. Soki bo continuer jeûne et prière te, bo continuer pour ça l'exercice te, et aux amami puisque Nzambe ayisi biso photo jenaka po tobo manzoto. Mais bato ebele fufu na fufu. Semoul na semoul, loso na leso, ba croissant na ba croissant. Biloko ya mokili kotikala. Tango moko foye baka koluka ko nyokola pe nzoto. Po nzoto ezali mawa mingi, ezali oyo eyaka komema biso na bikumba mingi. Nima okomona loboko na Yesu. Yesu abongwani te. Yesu akosaka te. Yesu aza makasi ya Samson. Yesu aza Nzambe malamu. Yesu aza Nzambe malamu. Azali wa batelaka tombola. Eza malamu kojenaka. Eza malamu koyoka miziki ya Nzambe. Tango zoka miziki ya Nzambe, ba mai kalamba eza miziki ya Nzambe te. Ba lor mbongo eza miziki ya Nzambe te. Miziki ya Nzambe eza ba oba osala ya Nzambe solo. Mingi ba embela Nzambe me baza batu na Nzambe te, ba batu na soloka. Ba utiliser komo na Nzambe. Nzambe abatela moko na moko. Nzambe aza malamu. Nzambe motombo. Jeûne et prière, eza mokolo malamu liboso na Nzambe. Jenaka, bondelaka, lelaka pona mabota na yo, lela pona famille na yo, lela pona bana na yo, lela pona mboka na yo, lela pe pona mboka oyo yozo établi. Nyonso pona yo. Nyonso tozosala eza pona Yesu. Nyonso pona yo. Nyonso pona yo. Si eraka nyonso pona yo. Nyonso pona yo. Tokobanga nini soko yambi Yesu. Bakoya na nzela moko bakozonga na nzela sambo.
kolala kola mokeza habitude te tongo nyonso kumisa nzambe ata bazofinga yo bazosanza yo balingi yo te kumisa nzambe mozalisa likolo na nse azomona oyo baluka nzambe batikala lolenge moko te zalaka na esengo bafingo mpo na bonzambe bafingo mpo ozosalela nzambe bafinga yo mpo ozoluka kosobe bavie ya bato kozonga nsima te ata basali groupe ya bandoki nyonso nekulusu makasi ya suka ezalaki mpo na biso alobaki tout est accompli ye nde mobundi molongi azali nzambe malamu kolo yesu na bomoi yesu malamu nyonso mpona ye bonne journée